Bakanisa moi malam batike lembo. Yakobongse sika notre sœur azo pemela pour azela dernier jugement na ye. Azela mon colonel asuka. Et yango wana ba ki komisa lelo awa simana mo tango na autorisation ya ba ami ya Diana. Monde konoso chekwa kufi vous allez passer aux akaming na ba comédien mais doki makamo belebele ki poisson message sur présent pour ba petite comédien surtout par rapport à liwande konoso pour yemo kaza ko bakaza empoisonner muninga na ba mta kufi a poissonner qui surtout ti tokola ta sapato bien mais koto kufa ba ki kunda biso na chaussette honorer l'artiste na sepeli na maloba o pe bokomi na matanga ya ndeko na biso na bandeko la munene to saela kiye to komaki l'artiste ne meurt jamais. Moni père na Pierre Tombal les amoana autogravé sous wana na limite moi ko to mola musantu awa na ba jeune sœur aluba Diana azaki belle fille te ngande kona ye na zo témoigner que même dans aspect sérieux elle était belle mais lelo Diana ko sepela za la propre na vie na ye oh tout le monde a sepela ki na etanga bandoko jouer et tam suta bandoko jouer bien mi koleka ngana yo tam supe ndeko Diana za ki toko koleka yo frère sœur ozolanda biso na tango siko question eza moko na circonstance oto yeli awami tuna pourquoi ndeko Diana ko kufa yo tikala par preuve na ebité chacun de nous ebi grâce oyo ndeko na biso Diana za ki na maîtrise azaki na ona kata scène avant de dégager chaleur na kata scène reconnaître bolama muninga na ba capacité tango za na bomoyi na suki analoba que ozana ba problème na batu ozana ba conflit na batu olinga ko yimona na yo leki batu po yo zui moi un pas na vie ba muso ba comme l'autre côté bien aimé oleki na bozu oleki na nyonso moleki na quantité pe mana bomoyi te mon épaule là. C'est Papa Moïse prophète. Il y a église Hosanna. Na ye kopé sabino message de l'eau pour ba oyo bazala ba blocage, ba limitation, ba mari de nuit, ba esprit de mort, ba maladie oyo et si la kate. Mais mingi nazana besoin ya ba oyo ba tambola partout. Oyo ba luka ba délivrance, oyo ba mata kutu ba vio pour ko luka ba délivrance et simbate. Nazana besoin na bino boya pobo bika po ite ngonga na bino ekoki. Awa ba benga ngo terminus. Awa ndezali sika ba démonios surtout basukaka moto moko na ya ate azwa délivrance ka bikate na le salamate bangonio surtout babika avant kutu boya bofukama bosenga Saint Esprit ala kisabino soki Papa Moïse azali ya ye ou bien ya yete ako répondre bino tout de suite bokota na YouTube bobeta Papa Moïse prophète TV bokomona ba témoignage ba belé oyo babika déjà oyo basala na kumisi nzambe ya Hosanna na kumisi nzambe Papa Moïse kwa bikisinga na maladie estomac na bande ko souffrir mingi na estomac ezaki soke kanginga na zolala te ezosala pasi tina mukongo moto ezobimanga kolia madesu pasi babilo musuko lia ngo très difficile depuis Papa Moïse abondela pona ngai na zwa kimia nzambe Papa Moïse asalinga minene abikisinga na estomac na melaka lisu pantomètre te na bwaka ba pantomètre. Merci Jésus, Nzamba Pambola Papa Moïse. Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazaki Moutaba Régé. Un peu partout là, où vous rencontrez, où vous Moussala, après quelques temps, Kakaboye, Mkolo compagnon Yinio, Kabou, sans raison valable. D'ailleurs, au Koutanana prophète Moïse, le prophète Moïse a un homme de Dieu. Aza homme de Dieu, tout ça va aventure. Aza vraiment Moussa Lienzambe. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques. Ma masque a régé.
Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé Nyonso, Nzambe a fumé la porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ils ont yokaté. Docteur Baibisanga et Koko yokaté. Il y a deux rendez-vous dans l'hôpital ya minene. Baibisanga et Koko yokaté. Moi, je peux passer à l'opération PSAT. En tout cas, na vanditi lelo na yoka kananga ite na lito na gauche. Mwana na yo komo na nani? Na yo ko lobi mwana na nga kombo mwana na nga liboso kombo na nani? Marcel. Nazoka nakangika lito yo kaka nazoko na oyo banda koyoka te, ça veut dire que la yoki Nzambe na ngai. Oh na pusi ku téléphone musika pour fait. My God. Nazozela bino nyonso tout na moto. Puissante chez Dr Cathy Munga. Comment on a sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosura bandeko bazali na bokono ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermique, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, motupa si intense, sinusite. Awa nazana kati ya laboratoire. Awa nde bisika na séchaka ba plante, banzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, dépôt nanga yango yo esika na salaka ba formule na ba solution nanga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolaba. Parce que quand on fait ça, ils acte la reconnaissance. Il y a un monde qui a des choses qui fait le corps à Bissot. Bissot, il y a un bon mot, il y a un peu de temps. Tant que soit qui nous salons pour les camarades pour les peines de consensus. Mais que j'ai dit ma langue na bonzambe na yo, pour zo misaye na bisika uta avant Bissot. Pour le yedi moko ndo ko sana sana mo. Zo kenene le mbo ko monzana. J'ai ko solo na mo we ite parce que personne n'interroge les morts. Mais tokeyi nzamba bomoi kobongisela esika oyo azali afin que ezala na kimia mpe na bopeto nyonso toza nzamba propre zala na biso nzamba bomoi okende na biso moma toolekisa kuna rien que molimo nongo centre adomine e kozonga na biso ezala toujours entre tes sentiments. Seigneur wana tozokende que chacun de nous a sa conscience que soki toza na bomoi toza plus que biana te. Donc comprendre que Seigneur, il n'y en a pas qui n'a cimetière pour nous battre. Et l'objet que vous avez biso, il n'y a pas de côté quoi que chacun de nous a sa conscience pour le faire autant pour la banque, il y a une discipline aussi malinois pour le lot de personnes la biso. Dis quand nous sommes à la porte, tu vois, la combo moko pesa mele so photo longo, combo ya Yesu Masia Nazareth, mon konzimo ko pe mo bix ya malonga nde to sambeli boye, pe na kondima wana lokola peuple moko to lobi amen. Tomata, s'il vous plaît, menton. Prière, venez en prière. On prie. Venez pour la prière. Venez pour la prière. Lisa, vous m'assistez, on n'a pas prié. Venez pour la prière. Pas ça, ça.
Merci à wana baolo ba mamo sekatele balinga bana mangamunae papa tala liboso lo baete sambo ya sala mokili atengami alpha pe omega c'est-à-dire evangeli pe suka nalingo yebisa na biso boye tozokende mpona propose Pierre Tombali ya ndeko na biso bongo te azalaki mpe moko parmi biso ya oloba mote na bwakeli elo te so omoni kilo tya pembeni ngai na paster oso olobi na lobi me yakanda te yakanda te bible eloba na biso elenge sepela na bolenge na yo bino bata français bolobaka soki batie main c'est-à-dire phrase ebebi bongo te naolinga naloba na biso boye est-ce que na nyonso tosala tosangisa nzambe milofanda nyenga na oteya est-ce que na nyonso tosala tosangisa nzambe na makambo na biso est-ce que tokomisa nzambe na nyikwado mpo na yo nzambe otyaka ye na position liza nazoteya otya nzambe na position nini na vi na yo nde tokende boye toyoka na nsima sirane elela c'est-à-dire baokende otika motu na dernier demer na ye bongo te asala mpe makambo ya motu ya ta mosu koleka oyo nga na o tosala pour dire que tout est vanité mais po ezala vanité il faut ozala nango na se na moi bongo te nga na ye koteya te ke o il faut ozala nango te mokristo ebongili na bokonzi ya likolo bapauvreté il faut tosuyo na se na moi bongo te ntango naomona bino bato ya théâtre lelo boza koseparmi na oyekisa nzambe amalamu ntango nakoti awa nayebisi bandeko na nga na lobi namoni paster de la foi denginga ya bibish na bidadi natali ye namoni mpena mutuka na sache nayebisi ye nzamba existaka pourkoi nalobi bongo natali parcours ozo comprendre natali parcours ata lobi osima nonga esa nango elo te bien aimé dans le seigneur nasa théâtre te naye koyebisa na biso mosala tosala tozalaka expose lelo kokuta na likama songolo na yo oloba milo lokola na beta ane kati seke bino moto asali nga boye eza bongo te tozwa yesu totia ye to biso basima na biso wana boloba ye maa moseka olakisa
nini ye kutu baloba na ye boye na mutu c'est normal so balobi na nga te seke na komi Jésus mais lokwa na aka moseka na mutu ya masumu esenga baloba bongo komisa bafala na kwende na ye bongo te koloba teke tenga na ifoku lokwa na yambi Jésus Christ natiki makambo nyonso te na bwaki ifoku te me napesi kaka exemple ifoku aza mutu ana masumu soko olobi olanda faiblesse ya ifoku okendeli felo kande bapaster baoteya biso so orate lola meli felo orata ngo te parce que l'enfer existe libo libo yalina yo Abele yankulu kolo, abele yankulu, Esaya kopambwama, libo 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 sona yawe, akambo na nguya, libo sona yawe, akambo na nguya, akambo minene, akambo minene. Yo c'est là, mais ça me ma poignée. Nzambe asimi na poignée yango mpo tooloba boye liboso na nzambe na mabele na nkolo makambo minene makambo ya kokaba La famille, excusez-nous, attendez d'abord. On va comme une famille. Allez-y. Comme si nous, maman, le pauvre, c'est pélaté. Moi, dans la commune.
Ah, chouette, hein, chouette, hein. Ah oui, hein. Et à quand on va battre ça na cadastre. Tout ça, teke umbu yaya. Na ba yaya na ba leki. Milo teke umbu. Pardon. Soso adressé na yeba besoin adressé na un esprit. Badio bato comment compliquer le travail de loi. Tu y pas ya tu tika ndeko na biso mettre au sol. Puis quand ba tomba ba linga te to sala ba pièce wana boye bien. Respect quand même na ba tika biso. Et puis awa koloba na dianati. Soko c'est pas ku sa nzambe o nzambe yo c'est pas l'opération de rejoindre. Toi adresser na zone nzambe. So adresser na ye Diana zo kate mais indirectement zo s'adresser à un esprit va condamner au lot. Ça là notre prudent. La Bible dit c'est par tes paroles que tu seras justifié et c'est par tes paroles aussi que tu seras condamné. C'est écrit dans la parole de Dieu. Pour les alissons, tu passes. Mais pour l'obaye, bali kambozo. Kolo, tu peux dire merci parce que vous avez un solo pe ya bomo pe sa biso pe ozwa kanza masolo to bondeli okolo ba mama poto ntolexi awa kolo ozana biso kola tata fait que nyonso to kosala ezala pona tembo loko moko to eza libanda ya volonté na kolo ko eza ba esprit ko etambola na ba milieu pour nzambe et réclamer moko
te katikati na esika parce que nous sommes venus Seigneur en titre d'amour oyo nkolo tozalaki pe toza nango elongo na ndeko na biso Diana malgré que kolatika biso sepela osunga biso soki tolela tolela kati na yo soki nkolo nokoki kofuma eloba liloba eza contraire esala biso ngolo elobama te o bible elobi ekofa mbala moko nsima nde esambisi koya ndeko Diana azoyoka te nkolo azomona pe te aza pene eloko ya kosala te ni na famille ni na bana ni na biso bandeko na ye ya kosala yango wana tobondeli molimo mosantu renie mpe domine pour la gloire de Christ au nom de Jésus de Nazareth tosambeli kopeto amen amen bien nazwi d'abord nzela mpo bakonzi ya NTPC ponga naza nanga mwana namoni seja apesi biso parole nde tolingai tosambela mpe topesa loba epai ya mama ndeka tolobi mama ye kosola na Diana te mwana ya bota mais aye nde elongo na libota oyo ndeko basanganaki sifu enaloba mama azwa liloba tolingai toloba mpenza un grand merci na baninga nyonso ya Diana donc les amis de Diana bandeko balingaki kaka te mpo ntango mosusu abandosala bango dédicace bandeko balingaki ndeko Diana te mpo abandolekana te bazojoue mais balingaki ye na motema po soki ezalaki mpona kaka komona ye azojoue je crois balingi déjà baabandonne ye parce que notre sœur azala su na scène te azala lisusu te mais bandeko na étranger y compris baoyo baza awa nde bayanganaki koloba tosala lisanga ya baninga ya Diana nde na ntina na koyeba kosunga selo nde babongisaki koyoka ntango babengisi ngai bayebisa ngai nazala awa po tosala losambo na likanisi koloba ete balobi un jour mpe bakolemba bakanisa mpena malamu parce que bible elobi le secours de l'homme n'est que vanité lelo bakozwa décision kosunga lobi wana baolemba bakanisa mwa malamu batika elembo ya kobongisa esika notre sœur azopemela po azela dernier jugement na ye azela mokolo na ye ya suka ye nde yango wana bayaki kobongisa eloko awa nsima na mwa ntango na autorisation ya baami ya Diana bino batu oyo buza na posa botinda biloko na bino ekoma na Kisasa na ndenge kaka botieli bo hésité te agence eza kaka moko Zibe service ya José Bayila agence Zibe service ya José Bayila ye wane azalaka mundele te azalaka mutu mwindu na moment ya confinement Zibe service amemeli biso biloko na biso na mbula moko conteneur ekoki kuya 6 fois 7 fois 60 fois agence na eloko mobimba etikala kaka moko Zibe service eza na reine banimero kubenga yango wana kubenga Zibe service eza kusala musale awa na Kisasa eza bongo place ya kubunga te na Sainte Thérèse na sima ya station mbala moko za mubimba afasi na yango la police Zibe service eza wana bande biso toza kaka na Kisasa te toza na Angola toza na Brazza toza na Mbanzango toza na Matadi toza na Boma toza tinaka lesti bango na moment ya confinement na bango na bazansi na bango balali biloko yete enfant de Dieu na pesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozo mona na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi difficulté ya loyer parce que tozo foutela et puis difficulté au foot la bana minerval pour to chute au bandaki to pesa qui avance mais tikali ndambo
nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeu na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limité et puis ndambo l'état pesingai. Pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka. Soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Soki l'état s'est décidé to mona suba fazer na nzelate. C'est difficile ya osala ngonga moko. C'est pour ça na zo lancer appel na bana nyonso nzambe pona classe ya bana oyo pona loyer na bango kolata pe kolia na bango. Na osenga na batu nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tukangami na université Kimbangiste, avenue comme nango eza Marin numéro 16. Numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. C'est Jaza Awa ya biso bartiste na kati association NTPC nde bakufungola na ordre na bango. Donc bref soto ye awa eza pona bandeko moko baza awa. Je crois que nous avons besoin de l'Iloba, nous représenter les amis nyonso ya Diana, aux bazan étrangers ti aw. Nde basala ki musala oyo nde toye kotala peto tonda nzambe na tina na yango. Amen. Na ebité so ndeko moaza ata Lisa je ne sais pas. Ndeko moko ya ba ami ya Diana zo représenter aux bazan libanda mboka na awa. Akozwa liloba ndeko moko akozwa liloba ata na mukuse. Si mande to fungola ko mama mona oyo balinga Diana basali ko na mwana to pe liboto bandeko mususu to kiasanga ndenge to sangana ki to zo ki kanisa osala les amis de Diana to soutenir bana kanga de sotikaki afin na kati wana kanisa ko bi lisusu ya osala Pierre Tombal ko na Diana yango moni to sangisa ki ndambu na biso ba to za na ba bazali banda mboka. Yesu yo malamu mingi yo pesa kinga bomo kozala se na se kobomo ekosira tuyemba aleluya na nikikolo Masia, Alleluia, na Yesu, na lingi koro Yesu, Alleluia, Yesu yo malamu mingi, opesa kinga bomo Ekozala se na se kobo eko sirate emba aleluya yala bimisa c'est bon. Mon épaule est là. Voilà. Yango ezaki liloba ya mama na komba libota pona ba ami nyonso ya Diana. Libota pesi bino merci pona oyo bosali. Et biso pe bande connaît le kola artiste. C'est vrai que na kata les amis de Diana, artiste baza. Biso pe to pesi bino merci. Alors pona osuki sa poto sambela no pesa maloba et pas ya CG secrétaire général ya NTPC où ils ont réuni artistes et comédiens. Malgré son état,
mais asepelaki azala mpenza na biso. Merci beaucoup. J'espère qu'il y a presque une année, nous avons dit déjà. Nous ne sommes pas venus parler à Diana, mais Nangonga Oyo, il y a Liboso, na Combo, il y a l'ANTPC qui est l'Association nationale des théâtres populaires et cinéma. Donc je peux dire, au nom de la corporation, au nom de la corporation, nous sommes artistes et comédiens. Parce que de quoi Tika Ibiso, Azaki artiste et comédienne, elle faisait partie de notre corporation. Tolobi Aliboso, merci. Merci les avignons soya Diana. Artiste, artiste et comédien. La majorité des artistes et comédiens. Vous allez partout dans la diaspora. Merci. Il y a artistes et comédiens. En tout cas, Minga Kolobate, l'autre Sengi na Binoma Kasi. Merci, merci. Bozolandanga. Zambia Pambola, Abakisa, et si vous avez vu ça qui est un fan ailleurs, ils ont mis la Mokama, na Mokama. Donc c'est honorer l'artiste. Na ce pays na malobaro pe bokomi. Na matanga ya ndeko na biso, na bandero la munene to saela qui est, to komaki l'artiste ne meurt jamais. Na moni pe na Pierre Tombal. Les Amoana, autogravé sous Swana, l'artiste ne meurt jamais, il restera toujours vivant. D'abord à travers Peba Evrenae. Papa, en tout cas, Minga Olobati, merci à les amis, merci à l'artiste comédien Koyana Kati, en tout cas, merci à Yope Papa, Néon du conseil de déplacement. Oui, mon état est à Kiboé, mais n'a pas été raté, moment ôté, foirté, gros, ça là, et empêché Nate, Nayawa. Pour remercier Baroufé Rosala pour assister à la cérémonie au Malam Mouezali, il y a dévoilé Pierre Tombal et merci CG. Voilà, l'autre gâteau ça je ne sais pas ceux qui les amis de Diana, il y a quelque chose à ajouter. S'il n'y en a pas tout ça, parce que Bino Batoza n'a pas de bénéfice à Wana Moussala Moussala. Parce que tu vas priver parole, tu es bien battu ça le salo. Ce qui est le mauvais amis, exacté. C'est la meilleure merci pour tout le monde qui a été là. On s'est dit que tout le monde est là. On s'est dit que on a pas mal de gens qui ont été là. Qui les l'autre, nous c'est cette chose qui nous sommes avec mon canal. C'est la qui a été dans la ville de la région. Je te remercie merci. Alors, tout est clôturé. Bible lobby, dans toutes les circonstances, tout est à ce moment-là. Na limite moi voto mola musafi awa na ba jeune sœur aluba Diana azaki belle fille te. Ngande konaye nazo témoigner que même dans l'aspect sérieux, elle était belle. Mais les lots, il y en a qui se placent dans la propre vie, où tout le monde se place qui n'a été en abandon jouer. Et tant que vous avez joué bien, mis les gars. Tant que vous avez Diana Zaï qui tourne les gars, frères et sœurs, aux Olanda Bisson à Tango. Ce que je suis à mon corps dans la circonstance où il y a Awami Tuna, pourquoi Diana a fait un tikala. So yebisinga Diana kufi bazana mabemi no roba no kosinga. So olobi nanga Diana kufi po azakina ba problème na batu no roba okosi. Ngana zwata kufana na ndeko na grâce à Nzambe moi muke na yeba qui est par la grâce du Seigneur. Bien aimé, ba circonstance aboye interpeller la biso. Na rappellera tous les artistes pendant que tozana boto ade na matanga. Mais ndeko Cheko azalaki pe mukolo to wako kunda Diana. Ndeko Cheko na muna na matanga aoza mutalibosa zo panza nzela zo fongola souvent na ba matanga. Mais ayeba kite lelo otoko ya na Pierre Tombala Diana mais Cheko ana mort. Bandeko kitoko relation nyonso et si là na moment moko. Yango Ecclésiaste chapitre 7 na premier verset jusqu'au deuxième balobi une bonne réputation vaut mieux qu'un bon parfum. Et le jour de la mort que le jour de la naissance. Depuis totika ndeko Diana a fini mutu te atongi mutu abogli mutu maladi ta chelepe mutu poisonté. Les gens batu abomi batu
ils ont battu batongi batu, ils ont battu bacheli batu poison, ils ont battu basali batu mabe. Mais elle a salé loko wanate. Pendant tous ces temps tu as rotika. Yé Azana est heureuse parce que la Bible dit le jour de la mort vaut mieux que le jour de la naissance. Et à l'obi tant que na matanga tous ont conscience. Bande konanga basi bande konanga mibali. Tous ont besoin mokilo yo tous ont dans le Seigneur. Boso to kufi etikali lola tous en ngote. Na yebisi bino bo simbeloko à tous les artistes ainsi que ma famille bandeko. Soto raté lola li feloto rata ngote ya mosina. To raté li feloté. Après vie au vie musueza. Par preuve na ebité. Chacun de nous a eu grâce au ndeko na biso Diana zalaki na. Maîtrise azaki na ona kata scène. Abande ko dégager chaleur na kata scène. Reconnaître bolama muninga na ba capacité ntango azana bomoyi. Na sugi analoba que ozana ba problème na batu. Ozana ba conflit na batu. Olinga ko yimona na yo leki batu po yo suimo un pas na vie ba muso akome l'autre côté. Bien aimé, oleki na bozu, oleki na nyonso. Moleki na quantité pe mana bomoyité. C'est celle Christ ndem tayebi nana okufa liboso, nana okufa sima. Rechercher la paix avec tous et la sanctification pour que un jour tokota lola. Oye awa, mais ozongi na lesoni. Ezaki diana, na sima bande ko baye, lobby ezala ngai to ezala yo. Dans la Bible lobby un homme peut d'avoir le mal de loin. Tika wazana matoya ko yoka sani. Toyoka. Kolo topesi yo merci. Bande ko baluki ngai bazwinga te nkolo bazwinga lelo na kati banzela nyonso nazaki déjà libanda nzambe. Mais soki nkolo na ndimi ko kata makamu nyonso yao. Na kwa koyamba na pelle ya ndeko Liza, petite sœur moi si na kwa epe ko négliger nzambe. Mais je vis Seigneur combien notre sœur elle était importante. Kolo et pas inabiso pe na musalo pesa kibiso. Na sepela kina ya nesika otata pona te ya makolo baete. Oazaki na ba capacité akenda na ye. Bongo biso dotika na bomo ipoto lekiye te ezangolu. Ya mwana tike siko ete ya biso nzambe. Enfin que nkolo toluka kimia na bato. Poto préparer lola o eleki motuya. Vi o atato tongi bandako ekosunga biso. Totombwa mi nkolo ekosunga biso. Mais yawe simana mwa tango ekowanga na biso. Nyonso ekotikala. Tozana posa la vie éternelle nzamba bomoy. Oyo eza bomo ezanga suka nde yango eza motuya pona biso. Tata, te recommander sur notre sœur entre tes mains. Yo muto yebi secret liwa. Yo muto yebi nzambe nyonso. Nde kwa permis azoze la dernier jour ya jugement. Parce que toi tu as dit dans le dernier jour tu rendras à chacun selon ses œuvres. Tika misala nde kwa biso Diana et témoigner ye liboso na yo yao. Kanisa na bolamu na ye. Kanisa ata na bolamu tata. Kolo e biso to tika lipeto te ya maete. Kolo simana mwa tango muke ko retirer pema. Tika mayele ya bomoto te me mayele no bonzambe ezaliko na biso. To tiki lisunde ko yawe tozo kende. Kimia na yo mukile pesa te pesa melai. Des esprits oyo nyon se confesse à côté na ba cimetière. Encore une fois de plus. Soit contrôle. Il y a yé nkolo na katika na oesika trompette kobeta. Là où tu as dit ce sont que des morts en Christ qui résisteront premièrement. Salela ye totiki na kimia na esika ko pema azela retour ko la libota moko na kombo moko epesa mela biso poto longa. Kombo ya Yesu Masia. Amen. Vraiment nzambe akumisama makambo eleki malamu ilonso leka maneti suka ba papa balimbisa ngai naza kotoyo naza passé de la foi passé de la foi sipo to kotelema na oki interview no lobby ke na interview te malobo lobby ozaki na multiple occupation mais okati nyonso en tout cas to sengaka un mot par rapport ya likanisho ndeko nanga loloba likambo banda kala papa mira to baina bino lelo te nga nazali na nzela nazwi programme ote nazali kuna ba réunion na musala mais tant ba nazwi téléphone ndeko Liza alobi tokutana bureau Bellevue TV pona oya po ba ami ya Diana partout bazana poto na awa masala ki Pierre Tombal na fête na ko kete mais na matanga na ibisa nzama pesa makasi nazala pona mona que suka bomo ina biso ezaliwa donc message za ko banana na ba artiste tant que frère na bango pe bandeko nyonso
toyeba que tokobima na tongo tozongi pete tozongi te yaya mbongo no wangani compte bancaire wangani mituka bandako wangani donc to vivara to se préparera pour na royaume des cieux c'est important le monde de connaissance quoi Kofi vous allez passer où ça mingi na ba comédien mais doki makambo belé qui poisson message sur président pour baptiste comédien surtout par rapport à liwando na so yemo kaza ko bakaza poisonner muninga na ba mta Kofi a poissonner qui surtout te bolingo kaka elo liboso eza bolingo fezala papa so bolingo ezate on ne peut rien ata mta osalo bolam so bolingo ezate tina te elo liboso na osenga bolingo ya mibale toyeba que mutu malamu na mutu mabe biso na to kufa mais problème est que problème est après la mort il y a un jugement où est causé la biso ba ko juger biso ce que c'est lo ba œuvre na biso donc il y a un moment quelque part Bible lobby dans Apocalypse chapitre 22 verset 11 à 13 Jésus de Nazareth revient bientôt il a avec lui sa rétribution pour rendre à chacun selon ses œuvres et nzambe ko ta tomboki alobi ba jise bazala ka ba jise ben jise pe batika la ka ben jise le ko ba linko yokate mais ba yeba que Christ azozonga pour na futa moko na moko ko la ntsama na misala na message moko pour ba fano ba linga ko na monde entier parce que vous allez pasteur et puis artiste comédien tout se préparer pour na lola bandeko to pambo manase po to pengwa te bato bele bakoti bakisi po passer leki mingi bazana fondement te bazana base ya kondima te bamoni lokola nzamba tiki bango yango bapengwi alors to sambela nzamba pambola pe biso tozala malamu po to sala pe misala ya malamu soki na posa osala bato bolamu so nazala ngote nokoka te mutu azobela noko sungete so nazala ngote mutu azange eloko olia so na eloko pie te nazala bolingo esimba te donc bref eloko liboso toyebaka que nzamba pambola biso po to vivre mais ya mibale o eleki motuye eza toyeba que ata pe tozwi ata tozwi te tobi bongisama pona lola bandeko nyonso bolinganga na bandeko nyonso kaka en général bandeko nanga lifelo eza lola pesa oyebi tokola ta sapato ya bien mais koto kufa baki kunda biso na chaussette vanité de vanité tout est vanité que le Seigneur nous bénisse merci Les amis de Diana Makila, les lobos sali musala nyos beaucoup sala, bosangi mbongo. Est-ce que si vous pouvez est-ce que vous avez un message à lancer et pas à Batumsu Bazali na diaspora ou bien partir Batumsu dans Congo? Il y a les non to pesi nzambe merci pour beaucoup qui n'aiment nos idées bosangani mais nous to pesa ka premièrement paiement na volonté na makoki ezanzambe en tout cas nzamba kuma mana ekande mosani na de la foi au chukoloba to komisa iso na circonstance merci à liboso vraiment to bandina papa Jean Olela na biso atika biso te azaka na biso partout papa Jean Olela donc ye ami ya Diana mwasi na kati ya mibale bibishi tuseko bibishi siara mama bibishi kipembi nanu champagne muska sapu donc bino nyonso boze belé tanti Chantal mama Joséphine boze belé on kobosa na kombo limisanga biso nyonso tozaba les amis de Diana Lisa nikina boka yo moko zana donc nzamba lola penza Lisette est young hein Lisette est young donc batu nyonso en tout cas mame bakata koko biso aussi donc batu nyonso vraiment nzamba lola a continuer ko sa biso bolam et na idée autozoa la Bible déclare celui qui donne aux pauvres donc muta soutenir ba orphelin ba pauvre prêt à Dieu donc biso ndé toza bo récompense na biso kozaka toujours ka grand dans le quoi toi nzambe ekosimba kaka en tout cas les amis de Diana nzamba lola sa biso
napesika d'abord nzambe merci parce que yenda permettre biso lelo mukola lelo vraiment ezala ndenge ezali et puis napesi merci mingi na famille ya Diana parce que bango nde bandimaki parce que eza mwana na bango c'est vrai kaza pende ko na biso mais aza mwana na bango soki balingaki te journal lelo pelinga ezala te topesi bango merci et puis topesi merci na les amis de Diana nyonso ba onyoso baza libanda na oyo pe baza awa maman Joséphine en tout cas wana il faut botikilanga pardon na tanga nde baninga batangi na papier eza nango ebele te na ngina pesa merci na les amis de Diana nyonso parce que bango nde donc soki bango bazaki na idée wana te na likanisi wana te lem super lelo Pierre Tombal otomoni wana elingaki pezala te donc grâce à les amis de Diana nyonso ba diaspora ba o bazali banda mboka na biso o bomoni tozawa en jazate na ibakata zate Belleville pazate parce que paza parmi nous donc na mami sa chama donc to kuta na bango parce que baki nzo te déranger muke mais tant to zonga to mona e donc to pesi mbote na papa Jean Lela parce que azaka papa moko to na kati ya groupe ya WhatsApp na biso ya les amis de Diana, maman Véro Danja, maman Philo Nzadi, maman Annie Omba, maman Joséphine Loutete, na Schengen Badega Azawana, Azape copine Diana, amis les amis de Diana, donc on a pesi merci. En tout cas, nous avons vraiment appambola les amis de Diana nyoso parce que idée où ezala ki bien parce que total ki kaka ke non eza les amis de Diana mais lobi lem susu e koko zalate to zape na bato bakoko tuna biso ke non bino bozaki les amis de Diana bosala ki groupe WhatsApp mais elembo nini oyo bino botika poto yeba ezake ndaku oyo ya sika to saleli Diana po apema vraiment na kimia donc eza eloko moko ya munene eza nango muke mais eza munene parce que symbole wana déjà eza malamu ça coûtait combien te wana tukoloba te voilà tout le bâté donc voilà nzambe vraiment apambola na bino parce que bondima ko ya na biso awa so boboya ki pelem sou bilili o pelinga ezala te mais le quoi bondima ki boya bozala na biso en tout cas nzambe apambola bino vraiment bilili o to pesa to tchaka ngona TV ezala te ke no bat ba mona ke biso to sala ba action boite to linga ezala parce que zape na bato ebele bazaki ba camarade ya Diana ba fan na Diana balinga ba mona situation za ndenge nini makambo ezane est-ce que bana Diana bazaka ka bazabu yango to l'extrabili obaye bake bana Diana bazale groupe moko ya WhatsApp et salon pour soutenir bana Diana donc voilà yango moni to na bango lelo merci Oui, merci beaucoup. On a remercié Nzambe pour la mokolo lelo parce que la Bible dit dans toutes les circonstances il faut louer l'Éternel, que ça soit dans le malheur ou dans la joie. En tout cas, biso les amis de Diana, to sangana qui et comme et bandek loko moi aventure mon kobeto bito sungaba na mowe o azaki ndeko na biso, camarade na biso, yaya na biso leki na biso. Et alors to sungaka bana de temps à autre. Ndetro baki oyo azaki maman na bango azaki lokola camarade na biso lokola ndeko na biso alors to baki to s'organiser pour na kusala loko oyo tu komona ya Pierre Tombande to s'associer ki pe na famille de Toyelelo et pas ndeko na biso toyaki atika ki biso depuis le 6 septembre 2021. Alors on a remercié pe batu ya diaspora oyo bazaki na biso, na remercié Lisa et Yongo oyo pe azana kati ya les amis de Diana, na remercié maman Césarine Bolamba oyo pe azana kati ya les amis de Diana, elle a contribué aussi. Na remercié Valérie Bonia ye pe azana kati ya les amis de Diana, na maman Bénédicte Kaninda. En tout cas, merci parce que balobi ko prêter na bana bitike ndeto salaki ni association ya les amis de Diana ko sunga bana bitike za lokwa tozo ko Nzambe nyongo donc Nzambe a batela biso et puis a pambola biso batozana les amis de Diana to ko ba musala oyo to pe idée o tozo ki to ko bana ngoti na suka. Merci. Ya lelo ya sika mwana Kongo yokelanga eloko oyo onyokwa mape mingi kofutela mapangu okoma neti bakinela yo molimo ya kofutela okoma kolota bokolo lopango sanza nyoso di soki kaka tokomi na suka sanza ngingo embadi mame kindotila ebandi kasi lelo yoka abala groupe eye solution pona yo papa pe mama
okoma pe mokolo lopango abala groupe etienne à disposition na bino ba terrain ya minene ya 20 sur 20 cadastré à partir ya 5 000 pe 4 000 $ ya pamba engai ye 5 000 $ ya pamba okobanda kofuta yango a crédit veut dire ndambu tu okosilisa nyonso awa na commune ya Selebambu référence kaka na route principale OVD wana okanisi esili ten abala groupe ezana ba mibange na ba concession ya kosakana te na Lutendele na commune ya Mongafula na Kimwenza gare référence lac Mavale ya boye okonyo kwa malisusu nini solution esi ekomi abala groupe eko pesa yo opportunité o souscrire na mabele oko makolo lopango kasi oza kofuta mbongo ndambu muke ti okosilisa lopango ekomi ya yo mikanda nyonso okozwa courant ezali forage pe ezali po ozwa mai kitoko kutu soki osombi bango moko bakoki kodefisa yo sima obanda kotonga malembe ti okofuta o mettre en valeur parcelle na yo ba terrain na bango ezali pene ya makadam mosika te véritable libaku ezalate na RDC abala groupe epesio yango kozela lisusu te welisa déjà abala groupe basala kapé construction vente pe modification ya babarge baleinière métallique pe ba pousseur kongo mobimba eyebi yende spécialiste na masolo oyo po basala kayango kitoko na ndenge ya kosakana te batekaka pe toutes sortes ya mabaya oyo epola nzombo te kasi oyo ekuba lokola bois de charpente lifaki bois de tola bois afromose ya pe misusu pona kokota na contact na abala groupe bazana kati ya port baramoto tope obengi nayepa na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale nayipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayipa na yo mosantu yo monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale zambaka basangolue azosale salilanga yesu salilanga yesu Alléluia. Yesu azana pamoja. Komba mana yo Yesu. Komba ma. Chirubu. Yesu na lingina tatola Yesu. Papa na lingina témoigner sangalo na ye. Ngapena tatola bonsambe na yo sabato. Yoka bosenga nanga sambaka basaye. Yoka shishe nanga ye sambalo na ye. Na ye na babasi nanga libosabo zambe na yo. Na ye na kosanga nanga libosabo zambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu, Yesu. Mundela nga Yesu.
nalembi bya bisengasenga nzamba londe nalembi bya pesanga kabela nga bisengasenga yesi moko nini ye bato bakolia mpe na nsima na ngai yesi moko nini ye bato bakolata mpe na nsima na ngai yesi moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai nalembi bya bisengasenga nzamba londe ye lokota ngai yeso yeso lokotanga yeso yeso lokotanga jesu kotikanga ite lokotanga yoyo tombolanga yeso yeso tombolanga yeso yeso tombolanga yoyo Mesa wafako Mesa wafako Watitishina watitishina nsambi watenzelela Watitishina watitishina nsambi watenzelela Yeso yeso Lesa mukatanga lesa Lesa mukatanga lesa Lesa mukatanga ye Lesa mukatanga lesa Alléluia Chilobo Chilobo Soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe alokotanga onayemba boye soki nakoma kosambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga onasambela boye soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga onabina boye nzambe nazobinela aza nzambe bosolo oyo naza koyembela yende nzambe libela nzambe nazoyembela aza nzambe bosolo oyo naza koteya yende nzambe libela lelelelele nalingi mobala oyo nalingi mobala oyo yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzambe akabasa ye ayoki suje na ngai ye nzambe alonda ye nazalaka lokatere apesinga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te lelo apesinga libala apambolinga yeso yeso apambolinga yeso yeso Yesu apambolinga Chilobo Yesu alokotinga pesitila aza nzambe nalingo beta mololo bisika ezali yo beta mololo wapi bafisi du prophète bana royaume de Dieu bana centre de réveil ozobouge obinaka wapie mpona pambola yo ingénieur ki on est ensemble na yesu elongo tozomata mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo